C'est bon? Amis fidèles des Tindika TV, vous qui adorez vraiment savourer nos news au complet. Tac toc, je suis Nora Akialangila-Widji. Merci de me recevoir dans vos maisons, juste pour suivre cette très belle émission de ces beaux sites, bien sûr. En tout cas, merci beaucoup à celui qu'on appelle la Papi Kelly à Papi. Merci beaucoup à Rufin Kissombi. Alors, je crois qu'aujourd'hui, nous allons la Ouija avec un musicien de Ferrigola, voilà, du groupe Jet Set. Donc c'est avec lui que nous allons essayer un peu de la Ouija. Il s'agit de Blaise Créateur, voilà l'animateur. Alors, raison pour laquelle je vous demande déjà de ne pas zapper sur son blague, vous ne serez pas déçus, car on va passer quelques temps de joie, quelques temps de gaieté et surtout quelques temps de s'informer. Voilà, sans plus tarder, nous allons déjà recevoir notre invité. Bonsoir Blaise Créateur. Oui, bonsoir Noah. Boni. Ouais, Pepe est très très à l'aise. Eh, il peut avoir un système, il y a battu, on a mandé, faut l'en grand mot pas. Ndenan? Comment pour bébé? Non, bah mon père va se belé. Fille, parce que y a un système, il y a teinture. Tenti que ça là banda kala. Il faut timbele on dépôt na ye. Ezaka qui t'es loin de là pour n'aller rater. Tu l'as on attend oh hier au tchango. On a chacun coup déjà 20. Et si l'une d'écoute nous on doit renforcer. Ngao donc nan ngape na tenti te au moins t'es notre on monda pour moi il emboka. Ils ont un artiste il faut changer à tout moment. Donc tenti que zélo que ça là déjà tout le monde battra na bango. C'est pas grave. Alors Mikolo ndeni to sentir quoi to sentir Blaise Créateur te donc un etika Blaise Créateur oh bah moto oh yaka na ngwana vraiment donc moto on les a sous vraiment théo yaka vraiment na lui le monde mais apparemment au commis vraiment na saison nini na invité parce que mais oui ce qui va te lo mo mutatika la éternellement ils a nzambe biso toza bato nzambe e akeli mokili la vie il faut pas ozalaka na bar likolo okozala tantôt okozala réussite tantôt komata la vie c'est comme ça. Mais un artiste, normalement, il faut, tant au salut Moussano, bien, il faut savoir améliorer. C'est pas dit que non, faut quitter. Peu exemple là, n'andeni. Ngai na linga mingi remarque, na critique ya de sala nga na zala fort. So ebisinga ozo kanga te par rapport à quoi? Tous les albums qu'est-ce que j'avais dit, ngam na boki ka mingi na générique ngo. Ngo yo kanga ndeni. Boki o boki ce qu'on a ba clip aux ate poani. Aux ala na punition na suspension. Na clip série na clip na za kité, na za na ba problème, vous êtes très très sérieux. Et c'est nga qui coûte même na participer même na clip. Le problème là c'est dans la série. Longwa qui ozongi. Na longwa ti. Na za na ba problème parce que tu le monde na salle émission on a déclaré que na longwa même. On a ba papier, tout monde a ba papier, risque na éviter le ronyango sala que non comme si na ba niveau papier. Papier ça respect à la société. Ils ont respect à orchestre place aux arts. Ils ont la gérer par papier et nous c'est les gars par papier. Donc ils ont toko ko kana raté. Nga za na ba problème nga oui singa kike ils ont gérer na bureau et ba gérer qui en l'état bazo gérer en orchestre bandaki ko travailler ba trona ki ba clip ils ont songa na zate ba stopper clip pour Blaise zate oui ça important et ça voix donc dans clip so bon nga te po c'est na boyib na za na ba problème mo ça très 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 important donc il va problème il fallait gars ici là comme ici la gloire à Dieu nga yo na nga bien mais c'est important que nazali na album boyoka boki ba lelo za wana ba ivunde ces wana donc on a travaillé presque tout en général. On travaille presque tout, mais on a senti des mini bercy. To beti générique, ils ont 3 cris. Na 3 cris, on a boki mi balé, mutu muso boki moko na travailler mi. Muso boki moko mais apparemment il y a mutu wana moko est fort par rapport à ouais yo. Il y a cri ni to beti générique na biso OK, créer les qui cri Blaise abokaki. Exact. Les hymne national. Et on a beta lelo toko ba luka ba telemi. Ils ont créé ni oyo OK et betami et là ici lelo. Ou bien là ici evunde, c'est ça. Si je comprends bien pour na yo les qui ya Bercy. Na mimi je termine ngati. Faut na ça la promotion blo nga. Na lobite que les qui ya Bercy c'est mon frère. Mais tellement on a produit le roi Blaise Créateur aza a pour le mingi mamuna ina orchestre. Na sens on. Alors sur Blaise Créateur yo na groupe Jet Set. Bino mogomi boleki na TV bo fingi boleki boye bo fingi siko na comprendre te ba rendre ba président pour les comme kita pas na bino ba musicien Ba to faut pas me comprendre Nora moninga indi na boya pa nzambe likolo nzambe mutasimbi souffle de vie hein molimo nyonso zepa na ye mais vie normale au biso to vivre na mokili ko futa ndako mai courant moi carburant vie sociale vie nyonso ya moto na minute na dépendre na maboko ya faire rigola.
yenda za père na biso yende mutu sa ye na minute oyo moi ata ko gagner ta lipezate et na moni na quoi moko boy bazo saler image à patron na biso attend que biso tozana na ye normalement il faut tout défendre musique des églises biso to beta na wenge patron na biso za mwana ya wenge toza bien formé na ido wenge mauta penetka na quartier la originalité na eza wenge 4x4 ekiti na ba maison mais ekiti na ndenge asala parcours na ye donc e bazo toucher ye directement biso il faut tout défendre patron na biso oyi batebeli ba comprendre que ba lobisi baba le padre le baratin donc on le padre salé mission direct na te va s'adresser na bato non on est trop c'est trop mokolo za na droit respecter les za na droit ba respecter pe yaya les yaya ont respecté ba leki te cause la respecter la vie c'est comme ça et puis faut ba baza ba leki to botem no libomo moko bo sala musala moko munom daza patron na kwena ye alors yo respect zate avec ba leki leki pa peut se respecter en même temps za muto za na famille za na société na ye o azo gérer ba charge ya bato ndenge na ndenge bato bazo dépendre na ye siko yebisanga eza ba buzoba yaya respecter leki za na doit respecter yaya na sens wana biso finga ate le pas de sala vidéo moko à s'adresser na bateau yo balinga ba toucher personnalité na ye ezalika premier soin na ba eza premier soin amène que expliquer bato ba comprendre non te faire rigolo lo barate ti alobi boye c'est que batanta ki bato ba moni be to pe to yeba parce que to monaka wa fini wa zongisi wa fini wa zongisi sko nini o esala ki ke faire rigolo à répondre donc ba loba ki neni to ba finga ke nini po etinda ya répondre oza osala musala ya ba pandi sango oza o musala na yo bozuki na kozwa ba source ba information na source vérifier be au mona ezana bato moko basala i campagne moi mabe pona le padre promotion non mais bato bobenga ba fani bobenga ba Sophie le padre attaque aza mobali ya solo atimba na 5h pour me kozaka mobali ya solo il faut timba de le padre atimba na 5h tant que noko era morning bato bani ba meka s'adresser na ba omba na moko parce que bato musu bazu palpite toi na sija musique bato musu babungi rumba kumulakisa bandako non umone zaika kozongisa mutu na nzela mutu musu ya zo mono ndenge ya za likolo bato to totali pe vidéo moko be mutu totali vidéo moko balobi kena Caro faire gagner 1000 euros bato ngo bango mo bayebi déjà que et cause à la 1000 euros jamais même na poto na 1000 euros te bakara 1000 euros na poto yebani te yebani wana bakara série wana bakara likolo to yebani bien. Vous comprenez? Et ça, nous sommes au Congo. Il y a un patron de la congolais. Nous avons un kala. Il y a un cambo. Il y a un kala. Il y a un continue. Nous avons les padres de 25 ans. Il y a un peu de 25 ans. Pour est-ce que nous sommes au Rosane dans la teme? En lingate, à taille, on a là, on a les boussons de Manoé Vantelé, qui ont des patrons en danger. Patron en d'accord, on a banana. Comprenez? Pour les Saraye, tout ce que ni mon homme d'aujourd'hui, mamounaye. Dans sens wana biso to rato polémique te patron na biso azane mobali ya solo s'adresse na bato balinga bataki bato ngo siko le ba répondre na ndenge ya ndule ba ngoma mokota na ba vie privée bino nde bo madame ngoma ba vie privée ko lakisa ba bien to chaki mama ya mutu te to sala ko tanga kombo ya mutu te biso ka vidéo moko sesi ba ngata ba 500 vidéo benji o ka bena kizungu zungu trouble vertige bazo bena vertige et puis le padre bi akoloba les sote asa lobaki vidéo moko wana ya loka bofungoli solo pesi solo vidéo moko ka rezo pese ko le ba vidéo na bino to bosala o maka te ba vidéo ba to bazo sala ezaka na sa vidéo le padre lobi pour sentir gaza na makambo ba musu ba sili nora mutu musu sa sili azo mona ke fa diembela le padre même na mbati pour na ba chaika ye mo zo comprendre soki a diembeli le padre te ba ko chaika ti donc on appelle ça mon conseil ba continuer ko taker biso ba continuer ko tanga combat le padre po ba meka aux en actualité bato bet album à 40 quelques chansons ba yoka on a bana na bango na banzele na bango wana zela ba monsieur ba bet album à 40 quelques chansons et yoka na tenzembo bino générique na bino ebeta wa yoka ni ezaka nzembo le padre chaque voix o kaka chaque voix on le bosenga ta merci kapa mutabone o sala bien yo zo alidor te c'est mon yon alidor est-ce que big alidor wana vraiment ezo song sabat na bana koya ko cd vilanga na kufa na pimbwa ndeti je tape mingi te bato bazoka net bachila mwina bato bazoka bachila mwina bato bazoyoka ba Claude Yonga bato bazoka banzembo ndenge na ndenge ozotanga banzembo bazoka te yesanga album nini bimina na ne oyo o banzembo zobetela kwa qu'est-ce que j'avais dit na ne oyo album nini bimina ne oyo banzembo zobetela album Tokos nini Tokos
ndeni na mwana yo bitoko ste ya fali nzembo moko na yebi oh yebi banzembo fali te yebi ata nzembo moko te ye na tunyo nzembo ne sa sese koleka nzembo ezo sa success is a bad boy ya fali featuring nakota na album ana na tachila mwina yesa nzembo ne sali success na niveau tachila mwina po tachila mwina na kata qu'est-ce que jugement kasi yango la jugement c'est na bi jugement oh besoin qui crie bato ya oh besoin qui nzembo bato mwana bato o déclarer ba nzembo kasi on go tout la jugement tolo mais nzembo na minute leader espoir il fait la ndoki est-ce que mwana azwa na cause en inspiration ako comment nzembo quoi ni idée jamais une idée jamais mwana inspiration qui paraté papa te yoka so bino bawangani ke bino jugement azwa na ko comment nzembo te c'est déjà très difficile. Otala eloko asala te. Fazer ala la libanda ebina ko komata a ite. A komanda nzembo ndeni. Nzamba limbisanga. Nzamba limbisanga en tout cas ils ngirete. Eza ba mensonge, eza ba buzoba. Là on a biso na album no se bi. Otala ka image. Sanga nzembo nini eza na niveau ya jugement. Oui, ça les succès ou les jugement na bablo tout tangiwa. Bad boy est juste trophée. Alandi bolinga manix na zui ba chobo Kinami ya Bouba featuring Fali et Betty parler. Tika pardon. Kipelekesi, tu sais kipelekesi. Kipelekesi kipepe nzemoni. Makambo vandi awa noka bakosote. Siko kipelekesi on peut mon comprendre ngo pena bien tenir tika générique ni tika nini. Kipelekesi za moko ya nzembo na 4 albums mais ça va style différent, ça va saccadé. Qu'est-ce que j'avais dit Oyo? Apparemment na yebité parce que binombe bobo simba makambo ba générique. C'est comme si faire maman générique et balu qu'est-ce que j'avais dit na binob. Neti ba danse maro classique neti soki ba ndengeni est-ce que vraiment mutu bina ko tu bina boîte do okota pena mtu bina bina. On répète soki ka a oza komela o lelo le hôtel mara. Aïe. Bina ngoti. Bina ngote poza la pasi. To ba. Dans samina papa na mina pasi wana. Et communauté hein, musique maro classique je sais pas n'habité chorégraphie bon il y a un problème t'es alors to zongela score en tant qu'animateur yebisa biso parce que la minute yo bat ba savourer nan générique na biso nyonso parce que biso surtout savourer la musique quand la biso to savourer ba blora ba musicien na biso siko bless créateur bozo bois que la biso ni na minute to na studio to préparer générique ya sika na compte ya sponsor na biso monde to beta ba 4 minutes ndoto beta ba 4 minutes et l'autre aussi mikolo ils ont d'ailleurs coup album na se battu bat fungola matoi ba pesa nga matoi na confiance na se ka batu ba pesa nga charge animation moi lo mo nyo so beta ka bala lata ka botine po batela lokolo biso beto zo lata ka yango po to batela nzoto batela mama batela mwana mama batela yango batela alerise matadi asomba mituka pona eloko yo batela ale sombisa mapango sombisa mituka beta maina motere entretien matin midi soirée batela yo yagola bina luketo soningana bashiri bosepela bayaya boningana luketu sembe luketu simple we bloka sika ya combien de minutes moni yo mundo tuni na 2 minutes ya combien de minutes après na kena bangona yago la soma Ferrari apesa simate atonga banda ko ebele mon mo na musique ba o comme ba kraba mboa kela ba krinanga yo ka ngoti sugat yago la soma Ferrari apesa simate atonga banda ko ebele apesa simate kata musique yo tantine Fanny salela mandefu na yo ebongo Sophie salela mandefu na yo ya bloka sika est-ce que bilo on a bien bilo luka bilo yo luka Blaise pas vena biso base kwa sala krimoko nasi bayo ndeko nanga Fabrice Maestro abeta krimoko Yamado Vena biso da kumuda à l'époque linda siko songa na sel kina nga Sophia ngona Fanny ngo siko donc na yebate so na sel kina nga comme Fanny ya Fanny salela mandefu na yo ale mobali ya solo il fatimbe so na sel kina nga Fanny na Sophie problème ezapi ata toke na juge ata toke liboso bat makata makambo balo balangani kina ngeza Sophie et Fanny yona bi ya gola somba Ferrari apesa simate ba mboa kila makasi webi apesa simate yaona bi parce que biko loko luka faut assumer
Mais là, on fait ça en preuve. Est-ce que vous accusez par rapport à quoi, par rapport à qui? Vous voyez ça? Dans la Bible, Fanny et Sophie. Rise matadia, soma meto kapona elongo yo, batela, on a un conseil. On a un cri. Joueur nyonso beta kabala la takabotine, po batela logoloe. Biso beto zola la takabotine, po to batela nzoto. Yo ka conseil. Ah FIFA. Soso yeba ke barando bino bokote ya ba leader bokote barando wana ba faire wana si ba bonga na bango bana ba mituka bana bani mais bino pe ba faut ba préparer bisko bo préparer à venir en boy. Pas de soki ya bonga, c'est que biso beto zo bonga na simana e. Totambola na mabaka na biso toza na ba parler na biso vie normale. Grâce na yekazit. Alors biso toza boy ya ko défendre ye. Mais ba me ko retenir le moko to ça la guerre na mototé. Zela pardon na bosa nto ba kunja do zonga pa binoti. Ngala ima mbona te nga kuna zala après. Bersi kutaya. Basi ya chamba mom chao boy chana nu boy. Bersi kutazonga kutaka FIFA za wana to boka neti lelo. Boka ne menet ka ye merci ka on mate. Na biso ka boy bersi mwana kutazonga kuta Blaise créateur to zo boka neti lelo. Mon frère. Kunza do peso ka ye. Aza mobalit. Mais na lobite gazoya yo muto informer ngango. So aza mobali ya solo aboka kabie batutu bayebi akoya to sala ka musala. Général et tumba des animateurs pour mes créateur FIFA de le FIFA Fédération de l'animation congolaise nazora bango tout. Na ça va pour mon force nanga bazalaka te na yaka nazora bango tout na limusa bango. C'est besoin de l'eau na 4 na yaka na 4 minutes les pas. Donc ça les pas de pesa nga passe à nord. Bango tout bakenda ba désarmaka. Mais nga na ya na tuna bango. Ta la force. Beta na l'eau. Rapena na luyalu na yo a minutes ka. Bandele genga na nyozo. Alegenga na bilamba solo. Bolanda kitoko na yete azobela bela. Jésus to solo baba tika bino baloba. Boro Esaya yo te. Ozokende nango wapi? Natunaka batu Kinshasa mboka kotika mwasi te penza pozela. Iba pe cria brigade osiama nango pe. Brigade c'est mon frère. Okendaka pozuka cria batu po yibi o exploiter. Kuta mabete bananga na banako boka na welela krina mutu te. So yiba krina nga to ezaka sujet. Na beta aka sujet. Na banako boka krina na zepa vie na nga disait la course à l'époque. À l'époque, nanga na boka na album à Tanga pose na mais baboyo pe sambote baboza mwa mabe. Na pesa vie mbote. Ah c'est bien. Ma bougie te kazala wana nakuta batu te vient na ngende fois batu tu bazala wana na pesa vient na mbote to vanda ti ba 4h30 to zongi. Vous comprenez? Et là on a ça mabete batu ba me comprendre. Nga iba kra mutu te. Begali mo place za yebike aboaka créa Blaise. C'est pas grave. Andima on a télé. Aloba yango. Ba brigade iba o Christian si je comprends. Asepela nango yango aboaka yango. C'est pas grave. C'est grave. D'accord, alors on vraiment tellement mingi parce que moi les collants on peut moi alors mot de la fin na yo na quelques dédicaces au Kabouin. En tout cas, mot de la fin na qui ba me retenir le moko. Les pas de faire rigolo ni Kabouin. Et c'est là non bon studio ta bon préparer le rani. Batama banga ba koya na bon non. Batama banga koya, ya on appelle ça numéro. Viens nga Lembolela. Alembolela na carte États-Unis, président de tous les Congolais. Alain Bolela aux États-Unis, n'a pas son trop place aux Alibas. Tout va me retenir que tout ça dans le studio, tout ça préparé, générique Yassika, Oezobima, Kalaté. Vous comprenez? Venanga Patrick Chiwaka. Venanga Patrick Chiwaka. Mbota trop place aux Ali na ebike na carte des États-Unis wana donc les gars pétroliers azola nanga siko mbote mingi place aux a na pesi mbote pas massa na ngai M16 Balondo papa na Aaron mbote mingi na Patterson Mukumi mbote mingi na Joël Salambi mbote mingi na Maître Ben Sulubika de Londres mbote mingi na Leonardo Miss Colon comment mingi na Risa Matadia mais c'est ça propre ouais Leonardo Miss Colon comment mo konza plateau de 15 motema maman Adrien Malonga mbote mingi lisusu encore une fois na vela ngo diloma puya papi 6 Linda 206 pour na numéro ya contact auto linga bima na kasi ya Genego asika to sala abengi na plus 243 89 53 79 013 089 53 79 013 wana a se retrouver na kati ya Genego asika to sala biloko asikiza na kati na pesi bino ma conseil biloko na bino bo retenir crime za na batela yango bien ba ko sepela en tout cas bazala décider
Voilà, merci beaucoup. Voilà, nous sommes pratiquement arrivés à la fin de cette émission. Si vous avez vraiment aimé, dites merci à celui qu'on appelle la papy qui est les filles terrifiantes qui sont. Mais merci beaucoup à Dalida Itessa pour l'assistance. Merci beaucoup à tous mes vieux qui me soutiennent de loin, de près. Voilà, quant à moi, retrouvez-moi déjà prochainement dans un nouveau numéro avec un nouveau invité, mais toujours avec la même présentatrice, Nora Angela Widja, que je suis.